Alobi wana pesa mama na yo muteke, apesa ye mpenza 5000 $ ya retourne bafilms na nko. Azwi chaîne, atie na communauté, aparraine chaîne. Bos'abonner pa mama muteke. Ndeko na ngai Yudasi akotekanga lobi, ateka, okende otika pédé, atya ozemi. Est-ce yo oza mutu yo koya ofinga bato? Oza na courage? Yo Belvi, yo Belvi, owapi na famille no moto lokola Belvi aza? Samika, attention, c'est bon. Na famille na yo. Parce que yo nde ozalaka porteur de message, yo nde omemelaka ese motu monene lokola libanga ya kayasi ya monene na kintuka. Yo nde omemela bango matière, bofinga Belvi boye, boloba boye. Belvi abokola yo, ndako olala ti lelo, bolala na mobali na yo ya mwana mokie, mbeto osomba, badraps osomba ya ba 10 $ ya baChanel wana na mbongo ya Belvi. Aloba mpe ke biso tolanda Sila, aza star, bamona ye pa pamba te. Star wapi? Kana solution kobongisa papa Océan. Nalobi sikoyo. Tension na ndako, c'est bon. Kote Géri aza na asthme, oui, asthme bakosalisa, ekosila. Mais papa Océan, loboko na lokolo ekobonga to ekobonga te? Nandimi te. Te, ndimi ekobikana na kanda makasi. Nandimi te. Yo koya kobebisa lokumu ya nanga te. Ana oloba toke petite terre bien que Bianca problème te. Si peut-être tu veux insulter, insulte-moi, tu verras, tu verras, on se connaît. Donc otangaka kombo ya na nga te. Azanga ndako, on accepte. Nga leki nde nafutela ndako ya 200. Bela Oseya nde aza boye na na matière awa. So na bino aloba sikoyo, mokili ezika mpo ngano toyebani bien na place oyo omemaka mpo baka esalisa ye na makambo elobama kuna nyonso. Focus beaucoup plus ndenge okomisa mobali na yo oyo oza na ya mwana mokie wana, lokola ozalaka pédiatre, okotraiter ye ti okozanga kisi ya kotraiter ye, ase retrouve lokola Olivier Mandela. Grave, hein? Ocomprendre nga abebisa vie ya motu te. Eya na mauvais moment, mpona bamoment difficile. Soki lelo Karine ya Madonna, Géri bakabwana, kolinga te naloba hey. Ah. Yaya ko solution te, parce que yo yaya azali na bamese nde na poto, batunele bongo, atourne bafilms na ye. Bino yo sikoyo fo ozwaka mitakala na yo, otindelaka mibali wana, omfuta bango na mibali na ba na nde katiaka, panzaka ye libumu, michopo nyonso ebimi libanda likolo ya matala na mpo bazwa mbongo, tout ça. Yaya yebi, yaya aza matière na ye mobimba, ye moto asali ye. Tu comprends, ma chérie? Yaya moto asali ye, yaya kobima na ye te. Kolinga te bato baya koyeba pourquoi Karine ya Madonna, Géri baboyana. Oh là! Kolinga te koyeba pourquoi Olivier Mandela atikala nde atikala bongo. Ocomprendre? Parce que tokie mabe lelo oyo beye eza zone de turbulence. Nga na bato osesa baje te, on se connaît, ma belle. Soki omeki su kotanga nkombo ya Géri na baémission na yo, mwasi oyo, mwasi ya baquartier, ça va? Attention. Yo, tu es prête à tuer même un être humain pour de l'argent. L'argent ozoyoka ba 50 $, ba 20 $. Ndenge aza nde na odémarre ese boye. Azozo. Ese aza zozo, ese akofuta. Tikanga na pasi. Bawa. Yayo. Tikanga na bwale, mokili eloba otikelanga succès. Banda okenda, akoma komonelanga. Banda okenda, beza azokoloba. Makati. Yaya, oza veuve noire, kende basokola yo. Koyeba biso distraction na bayebaka ese la femme de cœur. Wana osala yango na nani? Mama aza mibali. Bo mibali ya baya mike, bo bapasha. Nandimi te. Pasha olinga bongo? Mwana na nandimi te. Aolinga? Nandimi te. Alinga te? Nandimi te. Eh, Bianca. Nandimi te. Aboya. Mwana mama. Bo azala basi age na ye. Oui. Na basi age so mutu lokola yo, baresi wana na te ya bidon ya 20 litre. Ah, Barezi. Nga na nga mokuse, mais en tout cas na mimonaka Goliath liboso na. Barezi. Oyo kofungola mbanga na yo mpo ozoloba ke Ursule Peshanga azomona na mokolo makasi. Mama na yo oyo okangi ne foto, bozala na balancele bino foto wana. Bébé Lili, un grand. Forme compas compas, balingi basala yango nini oyo boule. Ozalaka nteka bino engundele mida aza boye engundele. Taniga ozomona baposition. Mida, yo moto aza na forme ya engundele boye, ofinga Belgique te. Mabele oyoka soni, yo eloko te malgré poto na ozaka sali te. Yo finga Belgique sali te, ese yo finga Belgique sali te. Yo mwasi ya soin, ese yela biso bacaleçon na totala na sese eza soni te. Yo fi ya caleçon sali te, mpo mwasi momo aza tout le temps kaka na live. Na bango. Bango neti moto oka midaka mobali te, mida tata mwasi ya babakuki ti akokufa, moto apesela ata lungwila ya te, alongola kaka défi wana, bapesela ata lungwila nde famille bakutana. Bonjour, bonsoir, ça dépend ba heure, ça dépend ba pays, place nous surtout bozami ma bato balingaka biso, ai bato balingaka bien officiel, balingaka Elombe CC, babi vraiment dio oyo ah, nulle part ailleurs. Babi vraiment boconsommer ba film na biso, bokende na Bellevue Télévision, vraiment boconsommer film na biso ekotaki ya surprise. Babi mama komi susu. Hein? Donc, comme d'habitude, alambi, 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 alors, okende, boconsommer film, to surprise, ça vraiment bien. Famille libota mobimba, bambote place nyonso tout. Vraiment, bozwami, tolingaka bino vraiment na ntina. Là, je dis un grand merci à Bellevue Télévision, Maman Morote, Maman YouTube Studio, Maman Rai Goshi, Maman Ochigare, babi famille libota partout. Tolingaka bino vraiment na ntina. Merci à toi Nadine Kialuta, pourquoi pas Odette Lesa, maman na Leseline, Irène Kialuta, motema Richard Mifi Lesa, motema bato ya Papi, Karine Zanga, Patricia Branco. Merci à toi, la maman chérie à moi si, et pourquoi pas Maman Sakina, joyeux anniversaire à Maman Beyanga Yabino Yangwana, Patricia Branco, Okiem Edouard. Merci na plateau nanga, je ne suis pas seule, je suis avec Clarisse Plasma. Hein, kaka moi je dis déjà bonjour Clarisse. Bonjour Bianca Zanga, mwana suka famille libota. Bonjour na Belgique Candy la patronne. Ah, goutte moko ekoti na océan débordé monde ya cinéma. Nzambe acontinue kobomba yo. Merci beaucoup na film otieli biso surprise. Si, si. Esali biso vraiment kitoko makasi. Nga nalobaka na famille libota, mama asalambaki biloko esi ebelaki. Yango wana. Tocontinue kolia chaque jour. En tout ndenge kaka alambeli biso surprise, tokolia surprise ti na épisode oyo ya kolinga okatela yango. Soki mpe surprise ekokende ti 20 épisode, soki mpe surprise ekosuka na 9, soki ekosuka na 10, na 12, nous on est là, nous on est là, focus toujours na hôtel bafilm, kopartage po esala biso bien. Nous a vraiment beaucoup, beaucoup, beaucoup attaché na film na biso. Topesa yango bolingo, topesa yango affection. Mwana Nzambe alongaka toujours, mwana Nzambe ya bana Nzambe erataka te. Bonjour na la mama chérie ya mwasi. Otali mwasi, okumisi Nzambe, umela vraiment, la maman chérie quoi. Tala kaka famille libota mobimba, nalingaka bino mingi, surtout bacommentaire na bino esalaka nga bien, epesaka nga makasi ya kosokola. Nalati bilamba, natie malasi, na brosse, naye mpenza mpo nasalela bino mosala, mpo toya kosolola, mpo toya kopesa le meilleur, ka nde topesa le meilleur, mpo tomemela bino toujours beaucoup plus banews ya Bellevie, mpe kotalisa bino valeur ya Bellevie, mpe kotalisa baye oyo bakomi na famille libota lobi to lelo to ndenge akweyaki mayanga na surprise. Eza mpe mpo na yo mpe bagros bisous na yo, motu oyo osabonaki mpe lobi na Bellevie TV to na Kandi TV to na Bianca Zanga to na Elombe CC News Télévision, oyo ya ngai moko Clarisse Plasma, Pitbull de Bellevie. Je suis là, Bianca, nde naye boye na plateau na yo. Naye vraiment mpo Pitbull aza na nzala, mais tunanga sikoyo, naa na nzala combien de mois? Ya combien de mois alors? Non, naa na nzala mpenza ya un an, 12 mois. Mo lelo oswa mabe. Lelo mpe naye na nzala ya 12 mois, na oswa makasi. Voilà, merci beaucoup à toi Samiga Amba et pourquoi pas Pamela Matondo derrière la caméra, Dadju Mutasimbi babilili oyo ma bozomona bo. Plasma, tokota nano na mama likambo na biso. Tomoni sortie médiatique ya Tendresse Dibinga. Tangi. Atangi nkombo na ye vraiment parce que ya mabe eza te. Tomoni azoloba na émission, afingi tonton Yams, presque amaudire nanu film ya Bellevue Surprise, abi surprise etalama te, afingi Chéri Cobetox, donc alobi lobi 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 ka mwa makambo ebele quoi. Na makambo nyonso alobi wana, likambo eza important, tika na yango eza important. Eza important mpo par rapport a makambo nyonso alobi eza lokuta mpe esalama te mpe akoki kosala ngo te. Parce que eloko oyo epousse nga vraiment na répondre question na oyo, eza question mo malamu, na sepeli nango makasi, ke mutu brique azalaka abapuku te. Epesanga kanda mpe epianga te. Na retenir deux choses. Moko eyelinga sikoyo, aconfirme biso ke bango na Mamuteke bamonana pa pamba te, bamona mama Muteke pa pamba te. Bianca Zanga, moto aza na bureau te, Samika Amba. Donc naokamwa vraiment ti ndenge ozodérange, ti boyoka makelele na Samira Amba na Pamela, bastar ya lelo, bastar oyo baoréunir na émission lelo, bango mibale. Eloko esali nga bien mpo alobi esedepa na Banadine Esekola, fi ya moto monene, mwasi ya motu monene lokwa libanga oyo ya monene oyo baopanza na Kintsuka kuna na Carré Grèce. Ola. Ese oyebi kolaka mabe. Ya bongama. Nalinga natanga kombono te, mais nga vraiment Irsi Peshanga nde oza na Poto kuna, ntango oya boye, mare na oyo oluka o ndeko na ngai, mwana papa Mikobi, d'ailleurs oluka obike nga mpo namela champagne na mbongo ya Irsile. Normalement. Irsile, c'est ma sœur. Irsile Peshanga, Bellevue Conduit, c'est ma sœur. Ese de Panama, mutu monene. Ola. Ese de Panama, mutu kisimbi. Ese de Panama, mwana mai. Ese de Panama, mwasi ya nzoto pio. Ese de Panama, mwasi ya mutakala pio. Ola. Pitbull de Belleville. Omoni lelo nde natie mosaka boye, mosaka oyo eza mpo guerre ya makasi yanga na soda Pentagone. Différence eza. Différence eza, otala 24 heures chrono ya Jack Bauer. Nga mpe ya soda américaine, Elombe Sese abangaka etumba te. Ye abotama le 20, jour anniversaire ya MPR. MPR oye! Oye, famille libota oye! Oye! Yo ese de Panama na mutu na yo monene, ozwa mokanda na kilesbienne, ozwa mokanda na titre ke ozali moto ya mungwa. Ya solo. Moto ya mosapi, oui. Nga akosele pwani, nga aloba vérité, nga akosa te, nga aloba mingi na nga akosa mingi. Attention, ça va ese. Ye na bandino na ye, naokende nazwa bango nyonso ntina baresi motu bidon. Bato na biso na ndako, ça va? Donc émission oyo eza mpena zone de turbulence, neti nga. Bokataka baparti moko mo botindaka. Neti nga na okoma awa, titre eza te liwa liwa na signe yo ma plasma asigne yo. Pitbull asigne yo. Pitbull asigne yo. Ese depanama ozala mobali yo Nadine Esekola, nabengi mpa na kombo ya tata na ona mama na babota mwana ya zoba, babebisa butu na bango mai basemence ya tata na yo inutile, ebimisa biso eloko ya saleté lokola yo. Ese depanama kozala na poto eza kozala propre te, parce que nga nayebi basi ebele ya poto baka saleté. Vraiment? Oui, bandako mosusu na poto omela mai te. Tona bandeko na poto, oza na Karine Zanga, je crois. Me ngai etuna ye, aza na bandako mosusu akenda mpe na poto akomela mai te. Vraiment? Fenêtre efungwama te, surtout so baa na hiver. Ndako solo nde ndako ya esede eza ozala te konika sa debe oyo osokolaka monjinji na yo ese ezwaki tovanda po makambo na yo. Na première rangée. Aba na première rangée. Samigra tiela ekiti. Tiela ekiti, voilà. Ese tata na yo ya zoba oyo abota mwana zoba lokola yo ya motu monene, ese yo na bomwana bandokele mpe bamama oyo babengaka bango bamama mbikudi mpo basimba yo mutu na biloko makasa makemba bababoli na moto mpo mutu edimine yo. Yo sokanga foto na bana obala mobali elongi mabe lokwa bisanza dragon. Ese na okendo mabe. Pamela. Nakenda mabe. Ekomi. Nakenda mabe. Yo sokanga foto ya mutu nyonso aka na fier so aza na mwana, efokaka mwana, akanga foto na mwana bamonaki ya bota. Ese devoir napesi yo, kanga foto na bana oyo bota, parce que yo ofinga Ursile ke Ursile abota te. Ursile oyo akangama na mwana ndeko na ye, ndenge leki nanga ezaka bien Charlene ou bien Marlène, so nabosani te bakomona mibale. Olobi bien mwana leki ya Ursile, donc nga nde naza boye, leki nanga mwasi to aboti ndenge mafi na biso abota Luana, abota David, abota Nathan. Soki nabotaki te carrément, Luana, David babana na nga direct, parce que baza makila etambola nzoto ya mama bango, yango etambola nzoto na nga. Normalement. Ese yo moto obota, Nzambe aleka nzela no te, Nzambe ayebi yo te po parce que makambo oyo yo ozalaka na poto, Ursule avandaka, elle est résident à Kinshasa. Vraiment. Mais Ursule a fait voyager sa famille, ses sœurs et ses frères. Yo nyonso banda okenda poto na ozwa mokanda na oyaki lesbienne, yaoki moto ya mungwa oyo olinga olata ba yo mo oza yango ya makasi mpe ya yo eza ya wangana te, mpo mokanda oza nango ya 10 ans na poche, ozwango mpenza ke tant que moto ya mosapi. Yo mpenza nazwi information, nazwi matière no ya bio. Ntango obwaki ngunda noki oza lele, basali nini? Yango mona. Wana te, kaza wana nzela ya Turquie, Turquie, Grèce, partout partout bapesa bango à partir ya Grèce. Te yaya, ye azwango mpe na France. Nga kota na kosa ye makambo te. Babwakaka pene, nayebi masa na nga, nakotanga komona ete masa na nga mpe ato notambola nde na presse, azalaka ne mpe yango te, mabwaki yango mpo azwa mokanda. Ye aza te, azala yango ya solo te, ye mpenza azala yango ya solo, ye aza yango ya solo, aza na bapreuve, aza yango ya solo. Oza monoko. Sikoyo eloko epesanga kanda, eloko epesa yo mokanda, so balobi ke moto aza yango, koyaka kosalela yango badébat te, kosalela yango baanalyse te. Kanisa ndenge obwaka ke oza yango, epesa yo valeur, ozwa mokanda, evandisa yo na poto. Ndenge okokumisa biso ke ofutelaka ndako ya 1500 euros, oui, yo fo sutukela ndako ya 1500 euros. Ese vile oyo momati ozala na Kisasa awa, osukola na salle de bain te, ozwaka ata makambo oyo amema na flat moko ya malonga te ya luxe, osokola na salle de bain te, ata ya kodouche ya hotele mama yekita likolo, osala yango te, ya baignoire ezala te, ya salle de bain ezala te. Yo vino ezalaki koso ya passeport. Vraiment. Tu comprends, ma chérie? Yo kofinga Irsi Peshanga na Sonia Evoloko te, tu n'es pas mieux placé et ce n'est pas nama boyoka ya mosoni te. Ma belle, boyoka soni, yo eloko te, malgré poto na ozaka saleté. Yo finga Belvi saleté, ese yo finga Belvi saleté, yo mwasi ya soin, ese yela biso bacaleçon na totala na seso eza shoni te. Yo afi ya caleçon saleté, mpo mwasi momo aza tout le temps kaka na live ekobanda 6 heures ti 6 heures alobi. Aske azwaka ntango olamba ya mobali? Aobelamba nini? Bana baliaka, bana nde bongo baliaka kaka pâtes. Akomisa bana kaka bana pâte na saucisse. Pâte na saucisse. Aza na temps te ya kolambela bana biloko na biso ya Kisasa oyo ndenge ewumela. Ata olobi bana poto, yo olingi oexpliquer nga nini? Bana eleki na nga, papa na bango aza mundele, aza normandien. Bana wana baliaka fumbwa. Beau frère na nga Thierry aliaka fumbwa, aliaka pondu. Eh, alia madesu na loso, batia makoso. Tension, ça va? Eh, ye eza tension, azwa mungwa azwa mai na likayabo. Po lelo nalalaki nzala. Nalalaki nzala un an. Ça, c'est Pitbull qui parle. Ese na oyebi ke zoba ya ese, nga na oti kofinga te na vie na. Oyebi mpo na oti kofinga te? Ese amatisa mwana na nga miniature. Oh là! Nde eloko mpenza oyo nga nalakelaka ese, eza na chaîne moko de ekangama. Je t'aime Anima Kwala. Malgré akoma so famille libota ya kotiotisa, nayebi te. Te, aza famille libota te. Aza te, eh? Mais namoni bato ya famille libota bakokomela nga na commentaire oyo aza famille libota. Te, aza famille libota te. Je t'aime Anima Kwanza, ndenge ekabwana, ekangama, ezali réponse ya Nzambe apesanga nde mwana na nga mata miniature kuna, afinga mwana nga, oui. Mwana kitoko bongo. Mwana aza na mopende ya bajeune fille, bajeune fille ebele baolukela yango mpena, alatela yango mpena, ata mwa pantalon, abima mpenza responsable. Mwana bongo nde bango bamatia. Oyebi ke ese depanama na mbanga ezalaki lokola boîte ya sardine. Ape moto akovanda, ayambi mpenza makwaka na duplex na telefone, asangeli mpe mwana ngako esafinga mwana nga na Kinshasa maabie makasi. Ese mwana mwasi ya bolole ya Nadine Esekola, yo na droit ofinga Belvi te. Belvi abokolo malgré poto na yo. Belvi azalaka chroniqueuse te. Belvi azalaka chroniqueuse te. Belvi ayaka kodémarrer bato na TV te mpo azwa mbongo te. Belvi akoma film, atourne, esili, abengi bacollègue, nafuti bango cachet, batourne film, film evandi nango na YouTube. Ase dérangeaka te ndenge na se dérange. Tokengelaka, tokengela, ekomi na combien? Ekomi na combien? Tolukela, tokenda kotelengana, tolukaka matière te. Oyaki kokosa biso likambo ya mwana oyo akoki kobenga yo mama Luna Miezi, chocolat au lait, la fille ya caramel. Oyo ko Nzambe akopesaka occasion ya kobota mwana lokola Luna te. Yo na mida fille oyo atengama, akenda mopanzi, mwasi aa na forme ya compas, compas balingi basala yango nini oyo, boule. Ozalaka nteka bino engundele, mida aza boye, engundele. Tamiga ozomona baposition. Mida, yo moto aa na forme ya engundele boye, ofinga Belvi, ofinga Luna. Bino babaki Luna azwi mobala, bato siko mobali oyo azotambola nde na motuka, osimbe mandefu oyo base snape wana. Wana mobali na yo, d'ailleurs bino bokana na mibali. Mibali na bango, mobali na bango. Bakana neti moto oka midaka mobali te. Mida tata mwasi babakuke te, akokufa. Moto apesela ata lungwila te, alongola kaka défi wana, bapesela ata lungwila nde famille bakutana, bayebaka c'est la femme de quelqu'un. Wana asala yango na nani? Mama aza mibali. Bon, mibali ya baya mike, bon, bapasha. Nandimi te. Pasha olinga bon. Mwana na nandimi te. Aolinga. Nandimi te. Alinga te. Nandimi te. Eh, bianca. Nandimi te. Aboya. Mwana mama. Bo azala basi âge na ye. Oui. Na basi âge na ye, donc olinga neti wana mpe lelo toyaka kaka kofinga bato po tokenda kaka na ibn kuna, tokendaka kozwa mwa ba Asa yango te. Mwa ba oyo YouTube apesa biso ntina wa kati ya sona mwa bato. Tu comprends, ma chérie? Ese de Panama, yo mwasi ya mutakala malili oyo, yo mwasi ya mutakala fatigue, yo Nayoka mpe. Mwasi akoma pio. Nayoka mpo nde mpe bacomédien baswa. O baswa makasi. Donc ye na bongo goûter lese ya bandeko na biso bacomédien, yango mpo bazwaka na kanda. Ok, mawa. Yango bafinga bacomédien makasi. Baa na kanda wana. Tala ndenge mwana mwasi oyo ya motu monene Nadine Esekolo, tala mwana mwasi motu monene, tala ese ndenge otanga bango kaka mpeka kilo te, eza mwana nde motu de sozacom ekotambola, motu esala nde boye, omema te na masumu ya kofinga Belges. Ayebi ata yo te, bomela te, bolia te, bosaka te, bosoola te. Baya kosa biso, biso toyebi bino bien ke boya bato ya montage, boya bato ya kocalculer matière bien na YouTube. Bakutana mamuteke, bakanga mpe bafoto, basala mpe bavideo. Moyen nde bapublier yango eza te, mpo ekosopa bango. Mais ce eye nini eye koconfirmer, leki na ngai ya mwasi Barezi, leki na ngai Barezi, Barezi Baza, leki na ngai ya mwasi, ma petite sœur Barezi, ma petite sœur chérie Barezi Baza, afingi Mobutu Ursile Peshanga, amanquer Sonia Evoloko respect. Ale na pokwa nango asali nini? Basnape na mare. Video ekoti. Eza confirmation te? Eza confirmation te? Confirmation. Yo Barezi, matama loko moto afula moto. Ola. Oyeke Barezi, yo osalaka malnutrition na bomwana mpo akola na pasi. Normalement. Andala na nzala makasi. Vraiment. Kolia ya pasi, abelaka kwashiorkor, malnutrition, azalaki mal nourri. Azalaka mpe badiarrhée pa pamba, azali mwana sanda. Yo mona te, bakona ezala poids te, ezala na poids te. Ozokopa aza na équilibre te, azala boye lokola mwana bitendi. Bareseau eza lokola eloko basali na maboko. Ata kutu tente oyo ya Adrien ya Miraculous aomona na mutu par rapport na yo te. Mwana babitendi oyo Barezi, yo mpena ofungola mbanga na okende kofinga Ursile Peshanga. Naoluka bafoto ya bandeko ya Ursile nyonso mpe naoke esala video ya lupanga Ursile Peshanga. Taka na mama ya biso abi o oh, bango bafinga Ursile ndeni. Ursile asomba lopango, nga naleka wana mpo grande sœur na nga Mami Makulu avandaka avenue moko na place Ursile asomba lopango. Eza vie privée na ye, moyen atanga avenue eza te, mais eza na Bandal, na Bandal Sinkini. Soki ozokende direction ya arrêt, babenga arrêt pharmacie, place babomaka ngombe wana, omati, eza quelque part wana. Otali ndako, okumisi Nzambe ke moninga mwasi, Nzambe aleka na nzela na tika mabonza. Ocomprendre, Bianca? Ursile asombeli baparent na ye lopango. Asombaki lopango, eza na ndako ase amodifier yango. Ndako esili, mama na papa mpe balongwe na ngambo, bake na ngambo oyo, baa l'aise, bapose. Soki mpenza omoni bino omoni nga naloba boye, moto lokola Jino Kindu, droit chemin, mon vieux na Belgique, papa na Jini. Akomisa Belgique. Nsima ndako, mutu na nga, mutu na nga nde aza wana. So soyele mpe atuna, elobaka Clarisse Plasma, oyebi ese mpe wana mutu na nga ya kati. Okomprendre? So mutu lokola yo Barezi, Barezi wana na te ya bidon ya 20 litre. Ah, Barezi. Nga na nga mokuse, mais en tout cas namimonaka Goliath liboso na. Barezi. Oyo kofungola mbanga na yo mpo ozoloba ke Ursile Peshanga azomonana mokolo makasi. Mama na yo oyo okangi ne foto, bozala na balancele bino foto wana. Bébé Lili. Un grand master, tonton Chic, Chic Mokadi. Mama na yo wana, mama na yo mamuteki, okangi ne foto, bobimi ndeni. Yo matama ezwi mpena une grande partie ya équipe, mpena espace ya photo. Ale mama na yo lokola azalaka anémique, ye mpe su matama su lokola zeme ya nyau. Est-ce ntango bino boyaka kofinga Belvi, botalaka pene elongi ya mama Muteke bien? Ya barideke, hein? Paix à son âme, notre papa Madilu Système, oyemba banzemba kitoko. Yaya otikanga na pwasi. Bawa. Yaya. Otikanga na bwale, mokili eloba otikelanga succès. Banda okenda, akoma komonelanga. Banda okenda, bezi azokoloba. Makati. Yaya, oza veuve noire, kende basokola yo. Koyeba biso distraction na YouTube te. Bafilms ekotalama ndenge nini? Okotourner mama malonga ndenge nini? Motu ekosala bien te. Ngai nayebi mwasi soki akufeli mobali, il faut basokola yo na famille ya bamobali. Nakoloba ebele te. Mama Do Sans Souci aza na bomoi, ekendaka déjà. Mwasi ya papa na biso Sans Souci mpe ya sona azala leki avi na biso Madili, oyebi. Donc il faut ke kuna basokola yo. Oza veuve noire. Yo mwa te makambo nyonso osala esimba te. Mamu teke. En tout cas lelo fo mata nzete akokoti osielumuka. Okoya koyebisa biso ke ozwi trophée meilleur artiste ya nini? Oyebi kojouer koleka Bellevue, oyebi kojouer koleka Dinana, oyebi kojouer koleka Cardozo Mille Esprit, oyebi kojouer lokola Mimi Kabongo, la fille de ouf. Tanke bamimi oyo nyonso baza na scène, yo ya na place te. Oza kokosa biso kaka na kotourner. Moto azalaka kaka agité, même ata na scène azalaka agité. Ata bakoma film, azala calme, suka nango akoma kaka agitation, agitation na agitation, agitation na agitation. Ale otinda bambwa na yo, obimisi mbwa na yo ya tata mwasi, bapuku, babafionto, basata Babilona. Obimisi ese depa na mamutu monene lokola ngomba ya Kilimanjaro, oye na ye mpo akofinga Belvi. Ye na expliquer yo kaka, oza nde motu monene, po bino olobaki Belvi aza mako poussière, Belvi azalaka flou, atia produit te. Yo moto opakola produit, osuki nango wapi? Na bajane mar bolinga atia produit, akoma nde mona mamuteke. Mamuteke aza mama mobimba, c'est normal. Soki kota nzoto esimba te, mibali baolula te mpo na taille, il faut atiaka ba mitioko mpo bamona ye, Bianca. Normalement. Eh oui, hein? Po pembe mpe efrapaka. Oh. Po aza abotami na famille ya mwindu, nga nayebi ye na mwindu, apakola nde abanda mpe jari bokala. Mamuteke apakoli depuis na batenovate, depuis na badermogène ti 1900, poudre ya glutation na apakola kaka. Eh. Yo ese yoka efinga Sonia Evolo. Yo oza yaya ya Sonia, oza bebe te. Soso bazwi mama Mimi Evoloko, batie, batelemisi, bazwi yo ese, bazwi yo mida engundele, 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 batelemisi, bazwi yaya ya Sonia Evoloko, batelemisi Sonia. Akola na vie ya pasi te. Toboyi te kokola na vie ya pasi, so eza mapambolo, eza bien. Mais so ndenge bino bolingi boqualifier Sonia Evoloko, place bino bolingi botia Sonia, so ngai moto nayebi Sonia, naye koexpliquer bino sikoyo. Sonia Evoloko, so baa na poto, bakozala plus de 10 ou bien 10. Akokende te, mutu nyonso adefaka na poto wana. Bato bele baza na baniongo. Omona peyake mutu azalaka na France, aye komatela na Belgique mpo aya Kisasa, ezalaka nini? Peut-être nde aza na baniongo, eza na réalité ya poto. Ngai mobali na ngai expliquer ngango, alobi kende eza wana, mutu jamais soki osala baniongo, ozala makambo boye na ndenge ya systématique ya baleta, okosala mpe voyage no, okei na yo, motu mpe aza na ya balettre ezoya mpe aotangelaka yo mpo oyeba ndeni ya osala. Sonia Evoloko, boyela biso video oyo esika Sonia azoyiba. Biaka ngai naosukisa bango bongo, eloko mpe nasuka esikali yango wana. Neti yo mwana mwasi oyo, mwasi ya baquartier, ça va? Tension. Yo, tu es prête à tuer même un être humain pour de l'argent. L'argent ozoyoka ba 50 $, ba 20 $. Ndenge aza, nde na odémarrer ese boye. Azozo. Ese aza zozo, ese akofuta ye mbongo mpena, akeluka malamu tout omeki ya ntenguku libende pine ya train. Son Excellence Jésus Christ aza a atourner liboso na nga, eya butu ya moi na disciple na yo ya makolo sali te, efi ya solo monga mwasi alumba solo apuku epola fi moko baza boye. Ah, namoni. Atindaka na malade ya obwakelanga na ndako, na kata yuma na ceinture ne nyonso, kata bango, na bwaka bango na fulu. Vraiment. Eh. Donc mpo ya mokili ya 1900 lelo ya novembre oyo ya 2023, Vraiment. mpo ya plein plasma tia ya motu, c'est il faut ozala Bianca Zanga, tu comprends? Elle n'est pas facile à manipuler. Bianca moto ya TV, alia na bamensene ebele, asalanga mabe te mpo na 20 $. Grand jamais. 50 000 francs. Eh, jamais. Bianca osango te. Ata mokolo moko. Quelque bon, nayebi te seke faut envoûtement mpo Bianca asala yango. Ah, ya envoûtement bazwa. Donc nakata yo na. Bayuma na baceinture no nyonso. Ocomprendre? Géra aza nde na pema, eza yango mabe te, eza asthme. Asthme wana mpena. Kaka kisi. Oui, asthme wana eya nango kaka malade, mpo ye moko anéglige na ye kose faire traiter. So peut-être alobi aluka neti bato, mpo mingi na motu mwindu nde esila, ye moko akipa neti. Géri aza na asthme. Maintenant namona Géri na mwasi ya maa mobimba te, mais yo namona, banda nayeba yo, vi nanga mobimba, namona okola mibala baya mike, ekomelo bien. Mpo nga en tout cas nasepela nga makasi e obika bangaka nga e ye bulaka so ata alobi na nga, afula nga te, tellement makambo na yaka oloba nde yaka masolo yanga kokata. Nayesa mpe songa esala kofinga Belvi mpo na kanda na nga te. Yaka mpenza yo plasma pitibunde Belvi, nayeli yo mama. Soki ayokoka mwasi besika mama kingandi abotaka mpena makila mpena ya motani mpena ezala mokolo yango, bato bakoyeba pourquoi Olivier Mandela atikala nde atikala bongo. Ocomprendre? Parce que toke mabe lelo oyo beye eza zone de turbulence. Nga bato osesa bajete, on se connaît, ma belle. Soki omeki su kotanga nkombo ya Géri na baémission na yo, parce que nga nazwaki temps ya koswa na ya na nga bi ye oza famille libota, oza papa kuluta famille libota. Yo kosolola na bayuma te, okosolola na bafemme insensé te, okosololaka na bato oyo bayaka kobebisa lokumu ya Belvi na TV te. Abileki na nga alakisa bino soki ya solo matière eza ke nga na ye tosolola na ye na communiquake makambo ya famille libota. Ndenge oyebeli ye, azalaka fille ya matalana, azalaka fille ya agitation, nde kala wana nyonso ebima te. Donc Géri aza mwana mama na nga, ya na nga oyo mama na nga aboti ye na 19 ans. Lelo nga na oloba etonke leki ya Géri biologique, nalobi boye, kotangaka su kombo ya na nga na émission te. Atiaka eka te. Te, Géri akozwa te. Géri ayebi vine nyonso banda alpha ti omega, na ndenge alinga mibali ya baquartier, na nde quartier apanzaka ye libumu, michopo nyonso ebimi libanda likolo matalana mpo bazwa mbongo, tout ça ye ayebi. Oyo aza matière na ye mobimba, ye moto asali ye. Tu comprends, ma chérie? Yaya moto asali ye, yaya kobima na ye te, kolinga te bato baya koyeba pourquoi Karine ya Madonna, Géri baboyana. Ola. Kolinga te, po Karine akufi te, aza. Karine aza ex semeki, belle sœur na nga, naa na problème na ye te. Tolia, tomela na babon moment lokola na bamauvais moment, mpo na bamoment difficile. Soki lelo Karine ya Madonna, Géri bakabwana, kolinga te naloba hey. Ah. Yaya ko solution te, parce que yo yaya azali na bamese nde na poto, batunele bongo, atourne bafilm na ye. Bino yo sikoyo fo ozwaka mitakala na yo, otindelaka mibali wana, omfuta bango na mibali na baquartier. Yo nde obomi carrière ya na nga. Kolinga te, kolinga te. Asomo. Kolinga te, mabe nayokela ko mawa mpo ndeko yaka lobaka parke eh yanga te. Yo mo oyebi bien, tu connais bien, nsima nanga eza ya kovimba mpe bapake eya kovimba te. So bakende luka wana aza na makango moko ya major te. Nga mpenza, nga ya nanga Fredi Cibangu agetrade, moto ya mbongo ya kala, nabotami nakuti ye na comptoir ya diama ti lelo aka na mbongo. Naza mposa oke mosika te. Banda so otuna to Fredi Cibangu agetrade aza nani? C'est mon grand frère, mon sang. So omeki osambwa mabe, donc otangaka kombo ya Géri na baémission na yo te. Gare à toi, je te mets en garde. Yo mwasi ozanga ntina, mwasi inutile à la société. Lelo soki peut-être Google alobi ke aboyi na ye bachaîne YouTube, yaya, j'ai une tête bien faite, hein? Nakoluka pa mosala, nazongi mpenza tuto bapiercing elongwe, banini banini mpe nazongi mpenza mosala leta ye wo matricule ye wo, mpo nako mpe remplace papa na biso na mosala, po ti lelo moto aremplace ye te. Tu comprends, ma belle? Donc yo ezala focus beaucoup plus, kende olala mibali na baquartier, focus beaucoup plus ndenge okomisa mobali na yo oyo oza na ya mwana mokie wana. Lokola ozalaka pédiatre, okotraiter ye ti okozanga kisi ya kotraiter ye, ase retrouve lokola Olivier Mandela. Grave, hein? Ocomprendre nga abebisa vie ya motu te. Eya na ex na nga moko te atikala pelele. Totikala na kimia, moto atraça chemin na ye. Nasala mutu mabe te. Nasala mutu mpo nga neti kobela oseya nde aza boye, naa mpenza na matière awa. So na bino aloba sikoyo, mokili ezika mpo ngano toyebani bien na place oyo omemaka mpo baka esalisa ye na makambo elobama kuna nyonso ici chez Pitbull. Komeka te, mpo nga bena na nga alia pipi na mike, mai omelaka te. Ata papa biso nde alali na cimetière, ayebike na tika mwana mo motu esala bien te, mais esala bien malgré atangi classe ebele na molongo. Bazoba balukaka na bazoba na potopoto. Kotanga makombo ya na nga te, luka na solution kobongisa papa Oseya. Nalobi sikoyo. Tension na ndako, c'est bon. Kote Géri aza na asthme, oui, asthme bakosalisa ekosila. Mais papa Oseya, loboko na lokolo ekobonga to ekobonga te? Nandimi te. Te, ndimi ekobikana na kanda makasi. Nandimi te. Yo koya kobebisa lokumu ya na nga te. Ana oloba toke petite heure, bien que problème te. Si peut-être tu veux insulter, insulte-moi, tu verras, tu verras, on se connaît. Donc otangaka kombo ya na nga te. Azanga ndako, on accepte. Nga leki nde nafutela ndako ya 250 $, mpona otika ya na nga telenga na pwani naka na mobali na ndako te. Mobali na nga kaka na poto, ndako ya deux chambre, na otika ya na nga tenga na balabala nde okanisi ma chérie okomi te. Dada mwana matopa ofutela ndako na macampagne, yo ovanda na nini babengaka na cité. Là où tu habites là où tu restes là, ta demeure là, c'est où? Demeure niangi te, eh? Demeure oyo, demeure place avanda. Mutu yo, mutu okende otika pede atya ozemi, est-ce yo oza mutu yo koya ofinga bato? Oza mpenza na courage oyo? Yo Belvi, yo Belvi oyo wapi na famille no mutu lokola Belvi aza? Samika, attention, c'est bon. Na famille na yo. Parce que yo nde ozalaka porteur de message, yo nde omemelaka ese motu monene lokola libanga ya kayasi ya monene na kintsuka. Yo nde omemela bango matière, bofinga Belvi boye, boloba boye. Belvi abokola yo, ndako olala ti lelo, bolala na mobali na yo ya mwana mokie, mbeto osomba, badraps osomba ya ba 10 $ ya baChanel wana na mbongo ya Belvi. Aloba mpe ke biso tolanda Sila aza star, bamona ye pa pamba te. Star wapi? Niki Ninej ezaka nini? Niki Ninej soki nini? Aza nani? Britney? Aza Ana Montana? Aza nani? Mais oui. Rihanna. Biso so maniawo esali wimu ebotama te. Barezi baza afingi Ursule Peshanga, afingi Sonia Evoloko na poko nango, mama na bango ayambi ye na feti, baolia, baomela, baosuna. Mpe bino bolingi bato bavanda batala bino na misu neti nga mama ya bino nabangaka te. C'est cet individu de Mamuteke, mon collègue. Cet individu de mon collègue Mamuteke. Et puis basali comparaison, balobi jupe Peshanga alataki wana, Peshanga akoki kotika makolo. Ebongo elateli ya moseleke te na bango, ya mama na bango, elateli ya moseleke te na bango wana. Basemesure makolo. Aza mama mobimba ndenge aza bongo, c'est la mémé de Victoria, elle mérite vraiment de mettre le pagne. Atali mpenza libaya mpenza ya pagne na maputa mibale, akangi kitambala place. C'est une mémé, c'est la mémé de ma fille. Aza mama mokolo, aza na lingwele. Elateli azolata eza elateli moko mabe, eza elateli ya motu alingaka bapasa, po aza mpe kaka na mibali ya bapasha na nde mobali ne ya mwasi asombeli ye trophée. Est-ce ye mpenza aza meilleure actrice na Congo oyo na film nini? Yaya, toyebi na biso déjà ke mwasi na yo ya mobali no ya mwasi nde moto asombeli yo. Bino mo bino moko bomonana na avion, nasali snap, boloba ke mama ya biso asambwe, po kuna zone de turbulence ya lokipe te. So nalali kaka, nalamuki, kanda ezwi ngaka bu na bombarde mokili. Biso tosengaka Belvi na Belvi, mais Belvi akoka kotekama te. Belvi aza genre ya bato batekamaka na tipotipo te, aza genre ya bato, parce que Bible eloba, même Bible elobi yango, que personne ne maudit ce que moi j'ai béni. Yo oza nani? Mama ya bino moto ya masumu, aosala makambo Bible eboya. Bino oyebi ke apparemment. Linganga ya Mamu Teke, Naomi Kambel, bango tout bayaka bata mosapi. So baye bazwa mosapi na bango na kivewa na bango, bazwa balatisa yango bato. Neti leki na nga mwasi, ma petite sœur chérie que j'aime beaucoup, Barezi Baza, leki na nga mwasi. Yo oza moto okofinga motu te, luka na solution ya vie na yo. Ursule Peshanga alataki jupe ya mokuse mpo aza na makolo, alata jupe. Bino nde bopesa mama ya bino conseil, azokisa bino soni na elateli wana. Azalaki soki na poto na ye na ntango akomi na Espagne, kechi oyo alata, oyeba kechi wana elongo ya baposo, oyebi yango wana. Biloko wana nandimi teke eza te ya Amazon, eh? Nandimi te eza te babiloko ya magasin Amazon te oyo basombela bana bilamba na poto. Nandimi te, nandimi te. Mama na bino nde ayokisa bino soni, parce aza mwasi ya soni. Akoti mobali ya pashe ya Mario na ndako boyo, aganga pupa aza, pupa aza te, pupa aza ya mabele lokola nga boye, apupa ya munduki te, apupa mabele ya mponi bolinga kopesa bamatière. Biso toyebi ya soni ya likambo, tobeti karame bino bakojukisa nini, bakojukisa. Omona mabe ebongaka eza esika mona mabe mpo esala nini, ekola yango. Omoni ye oyo napelisaka misu, mwasi ya bacatcheurs na maa moteke égale baza misala moko, bata molili, bata monda molili, bata bandoki. Il faut balingana mingi, il faut bazala esika moko, il faut bango basoutenir mingi. Ma sœur, naoyebi so boye, yo moko oza lifinga, yo moko oza lisumu. Donc oza ta na droit te ya komaudire film ya Bellevie, oza ta na droit moko te, ati eloko moko te. Mokolo komeka osala eloko moko boye, le contraire nde koyebaka Bellevie aservaka nani. Ocomprendre? Okoyeba Bellevie soki aservaka nani. Tu abuses là, ozokoabuse, ozokoabuse franchement. Tika kombo ya Géri, tika kombo ya Géri. Géri aza ya nanga, Jérémi Kamie de Cobetox, papa kuta famille libota koka ba warrior, c'est mon frère biologique. Napekisi yo en tant que leki na ye, napekisi yo kotangaka su kombo ya Géri na makambo na yo te. Olingi olukende baproblème, yo na mamu teke boza bien. Yo olingi olukela Géri baproblème, bato ya famille libota ke Géri akopera na yo. Soki Géri aza na asthme, eza problème na yo te. Oyokaki aza na mposa okabele butu moko, yango obanga ke aya kufela yo. Nakolinga te nayesa bato pourquoi papa Oseya atikala bongo. Pardon, nalingi baproblème te. Tika kombo ya Géri, je m'arrête là. Voilà, biso tobandaka, tokóma vraiment na suka. Merci beaucoup na arrivée ya tonton Yams, merci beaucoup na famille libota, place nyonso tu bozwami. Vraiment, bato tu bokozwa libaku ya kolanda émission, en tout cas kobomba émission mpona yo moko te. Katela ndeko oyo nyonso tomoni ke kombo etangami, en tout cas katela, katela bango, tindela bango. Mpe ngai nde naza boye, Bianca, naza nakosenga excuse te mpo nameli lotoko te, nameli lungwila te, nameli mpe ntsamba te. Donc namelaka mai, nayeka nde koloba bosolo na politike, bosolo na théâtre. Mamuteka okoka makambo te. Mpe naye kopekisa mwasi ya bacatcheurs ati kotanga nkombo ya na nga na TV, nalingi te. Oloba déjà Belvi abokola biso, tondimi. Belvi abokola biso, tondimi yango. Yo lokola mamuteki abokola yo te, bisengasenga nyonso oyo osala na bawhatsapp na yo wana, na ye te. So ezala nini, nga asenga bato mbongo. Voilà, merci beaucoup na mauvais propre Tito Dacosta, Jean-Paul Kapinga Motema Bata Mama Nasi, le roi célèbre Christian Ngoma, agence eza moko, Adage Olubanza de Turquie, Luanda, Luanda, Turquie, Turquie, Paris, epai wapi Rose Mengi aza wana. Donc Armedi Mitumba, vraiment tobandaki bien, tokomi na super émission en place na quelques dédicaces na yo mpe. Vraiment désolé, Bianca. Bafamille libota bacontinue koconsommer biso. Boporte nga préjudice te, parce que naza ya kanda. Ngai ntango naomona mutu azokodérailler, epesanga kanda, et surtout so azoyaloba balokuta, epesanga kanda. Boconsommer kaka film na biso, esala biso bien. Boyemaka film, bopartage, bolike et tout et tout, esala biso bien. Bandeko na nga mpe boza na bachaîne, botiaka film. Soki épisode ya film ekoti, opartage ngo, memi yango na communauté mpo baya yo mpe bamona monamona yango. Film ya biso etalama, mosala biso toyela na internet eza mpo tosoutenir Bellevie. Mais soki moto adéroute, moto afingi Bellevie, nakoki kosupporte te. Moi, je suis pitbull, en tout cas moto akokontrole nga te. Donc naoya mpe na oloba oyo ekoya na motu na nga, na libéral. Donc Belvi pene tanga, Belvi ye moko akoko maîtrise nga te. Po ta abengi nga na oke te, ayebi ke wana mpena mutu liboma, mutu ekota pese. Donc baluka intervention, papa kulutu akanga na liboko po amemanga kuna, nalongola video. Donc mare mpena video elongwa te, po en tout cas nde baoloba no mabe na bacollègue na yo, mpo ozalaka na bango, yango baofinga bango. En tout cas video mare elongwa te, mpo balekisi. Voilà, merci beaucoup. Donc ya kozwa bozwi, ya kobwaka bobwaki, vraiment dati. Te, nyonso eza ya kozwa. Nyonso eza ya kozwa. Nyonso eza ya kozwa. Nyonso ya kobwaka eza te. En tout cas, merci beaucoup, tokutani à la prochaine occasion, bye bye.